Allo allo ba tata ba mama ba ndeko topesi bino mbote ngai kombo na nga Clarisse Akwala Bibanata na video ya le 26 juillet 2025 tozokenda tout droit au but makambo kotarde eza lisu te parce que makambo ezali grave l'heure est grave trop c'est trop awa tozo ezala ba série ya ba ba dévoilement oyo tozosala mpo na ekula medar ekula medar abomi adolphine euh, akwala denise bango wana histoire ebandi na oyo bango bayaki kolia bamapasa bale bamapasa na Allemagne na 2018 et na 2025 awa bango nyonso tu bangwatami bamapasa baliaka bamapasa te soki olie bamapasa esengeli oza makasi awa siko bamapasa bangwati bango donc bangwati bato nyonso bozomona oyo bato nyonso oyo bamapasa bangwati bango bagrand ndoki bagrand ndoki basalaka trafic humain bakosalaka trafic humain ngai nazali victime nazoloba en tant que victime nazali victime awa na allemagne donc ye ekula medar oyo nyonso tu oyo bino ozomona oyo babasi na ye ekula medar oyo associe na ye oyo aza na coin oyo boye associe na ye ekula medar yango oyo oyo ekula medar oyo associe na ye donc ekula medar abomi adolphine enfin marie claire oyo azali incarné enfin marie claire oyo azali incarné na kati ya nani na kati ya denise oyo donc basala nani makambo ya salete femme de nuit mari de nuit makambo ya salete et maintenant si balobi ko balia eh, bamapasa awa na allemagne bayi kolia bamapasa D'abord, avant nani kobanda koyeba mapasa, basali nani makambo ya salete na mwana Clarisse Akwala. Oyo juste Akwala. Yango. Juste Akwala yango. Na Donald. Basali nani makambo ya salete na mwana Clarisse Akwala. Donc, basali ba abus sexuel na mwana Clarisse Akwala. Et na 2018 tango euh, euh, mwana ya Clarisse Akwala aboti ba mapasa, ba bango bale bale ba mapasa yango. Mais nde 2025 awa ba mapasa bakangi ba bango. Et ba, ba, ba mapasa bakomi kokanga bango mpo na nini? Parce que oyo koko ba, ya ba mapasa Akwala Adolphe oyo lopango na ye eza na 125 rue Bonza e Akwala Adolphe lopango na ye eza na 125 rue Bonza maintenant botuna nani permis d'occuper ya lopango ya Akwala Adolphe ezali wapi eza na kati ya la mairie ezali na kati ezali na ezali na, na kati ya maboko ya la mairie permis d'occuper ya 125 rue Bonza original nango ezali na la mairie e bakamati faux eh, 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 bakamati oyo ya mabe bapesi na bomi ya dolphine bapesi na mwasi oyo na bomi ya dolphine mais vrai original ya, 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 ya permis d'occuper ezali ya akwala dolphe ezali wapi ezali na kati ya la mairie ya brazzaville e kaka la mairie ya brazzaville wana akamati ya mabe apesi na bomi ya dolphine maintenant ntango akwala adolphe abimi akomi na lumière ayi kosauve sikoyo bamapasa oyo bango baliaki tala epai sikoyo bango bayi kokangama bato oyo bayi kokangama etango sikoyo ekula medar asilisi kosala ndako oyo na mokondo ndako oyo bino ozomona oyo ndako oyo basala yango na mokondo etango asilisi kosala ndako oyo na mokonzo na mokondo topanzi ndako oyo topanzi na fondation boyoka nani makambo bakokuta na kati ya fondation oyo ba arme nyonso tu ya congo oyo ebunganaka ezali na se ya ndako oyo toyei kokuta yango na kati ya ndako oyo ba bato nyonso tu oyo bakufaka na kati ya congo toyei kokuta bango na kati ya na kati ya ndako oyo boye donc medar azali grand ndoki grand ndoki ya 2025 ezali medar ekula grand moyibi ya 2025 ezali medar ekula na ba na ba na ye oyo na basosie na ye oyo soki bokei na zenga mambu bokomona ndenge nini zenga mambu azoloba ke bazoyiba basalaire ya bato bazoyiba basalaire ya bato komba ekula medar ezali donc oyo eh, vrai escroc de l'année ezali ekula medar e lopango na bango ezali wapi na rue itumbi soki bokei na rue itumbi bokomona medar ekula ekula medar lopango na bango ezalaka kuna. E bandeko na ye, nazoyebisa mpe na bandeko na ye, boyebisa na ndeko na bino oyo ake kotia ba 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 eh, eh, ba ame ya bato nyonso to bakufaka na kati ya Congo awa. E awa ezali bana mapasa moto bazo devoiler Ekula Medard. Ekula Medard asala ba inceste na abomi Adolphine, asala inceste na na uh, uh, Wanji Nastia alias Akwala Denise oyo na kati ya ndako oyo bapanzi yango. Maintenant na kati ya ndako oyo ba arme nyonso tu ya mokili, ba arme nyonso tu oyo ya Congo bayi kobomba yango na kati ya ndako oyo. Oyo ezali ndako ya Clarisse Akwala. E sikoyo ye Ekula Medard ayi kosala fondation, ayi kobomba sikoyo ba ame awa. Nalobi lokuta na yo, tokopanza ndako yango. Etango Nzambe alobi kobopanza ndako, topanzi ndako, tomoni ba ame nyonso tu babimi. Ba ame nyonso tu babimi, balandi sikoyo Akwala Adolphe. Oyo bango ba oyo oyo azalaki deja na kati ya lumière. Oyo Akwala Adolphe azalaki deja na kati ya lumière, abimisi e balandi sikoyo lumière ya Akwala Adolphe. Sikoyo bango nyonso tu babimi. E tozoyebisa bino ke na kati ya bafamille na bino soki eza na bato oyo bakufa bino oyebi epa bango baza te, mais sikoyo bakomi na kati ya lumière e bakoya kopesa bino bamessage moko na moko na moko na moko na moko, akoya kopesaka bino bamessage ke oui, biso tobimi parce que ezali Akwala Adolphe moto abimisi biso. Ezali Akwala Adolphe na bapasa babimisi, babimisi bato oyo bazali bazalaki ya kokangama awa na kati ya ndako oyo. Ekula Medard, moto ya moyibi, moto ya lokuta, escroc, minjuliste, moto oyo abomaka bato, asali ye famille na ye nyonso tu, asali ye mama na ye, asali ye tata na ye, asali ye bakana na ye, ndoki monene, ayi kolia bamapasa. Esikoyo tongwati ye. Eyango oyo Ekula Medard, Ekula Medard yango oyo assassin monene, assassin ya kosakana te, azali assassin ya kosakana te. 2025 bamapasa bangwati ye. Botala, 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 botala bato yango babinjula bango yango baminjuliste bango yango oyo na Ekula Medard. Donc awa tozoloba sikoyo Ekula Medard escroc ayibi nga bambongo na nga ebele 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 ebele. So nalobi ne pesa mbongo na nga, pesa mbongo na nga, akolinga otinda mbongo na nga te. Na kati ya mbongo na nga ayi kotinda nga kaka 1500 euro. Lokuta na yo Ekula Medard, mbongo na nga ezali kaka 1500 euro te. Oza na lokuta, oza na moyibi. Ekula Medard, mbongo na nga ezali kaka 1500 euro te. Okobimisa mbongo na nga oyo oyibi, bamilio na bamilio ya mbongo na nga okobimisa yango. Yo Ekula Medard, yo oza na moyibi. Awa tozobelela bino bana Etumbi, bino bana ya rue Etumbi, botala Ekula Medard na lopango na bango wana ya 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 rue Etumbi wana. Boyebisa na bandeko ya Ekula Medard ke Ekula Medard aescroke mbongo ya Clarisse Akwala. Ango na Clarisse Akwala azoganga, alobi bimisa mbongo na ye. Ekula Medard aza na mbongo na nga, aza na mbongo na nga ebele. Ekula Medard aza na mbongo na nga ebele, atindi nga kaka 1500 euro. Eza lokuta na ye, eza lokuta na ye. Mbongo na nga eza kaka 1500 euro te. E moto nyonso tu bakaye ezali oyo ya kokamata bambongo na nga. Ekula Medard, okobimisa ba okobimisa ba million na nga ezali epa na yo. Ekula Medard, yo ndoki, yo moto otekisaka ba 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 osalaka trafic humain. Awa sikoyo ozali ya kongwatama. Tobonzi ndako yango nyonso, ndako ya lokuta, ndako nde bakende kotia ba trafic humain mpona sikoyo basela na Clarisse Akwala, parce que ye Ekula Medard aza na nini? Aza na mbongo na nga. Yango oyo moto ya lokuta, topanzi ndako yango. E ndako yango sikoyo ba ame nyonso tu babimi, ba ame nyonso tu eke sikoyo na lumière. Awa sikoyo Ekula Medard abimi na polele. Oyo ezali histoire vraie, tozosakanaka te, tozolobaka na bino. Awa sikoyo na ndako oyo topanzi yango, topanzi ndako oyo, topanzi ndako oyo, topanzi ndako oyo, ndako Ekula Medard nde azalaki azalaki nde assassin, azalaki nde escroc, azalaki nde manipulateur, azalaki binjula, binjula, binjuliste, binjula. Yo Ekula Medard, okobimisa mbongo na nga, okobimisa mbongo na nga, okobimisa mbongo. Awa eza likambo ya, ya, ya mbongo. Okobimisa mbongo na nga, mbongo na nga ezalaka 1500 euro te. Yo ndoki, yo escroc, yo manipulateur, pervers narcissique, moyibi. Awa sikoyo ba ame yango nyonso tu ekobeta yo, ba ame oyo eke na lumière oyo ekobanda kobetaka yo, komona ndoki. Okobimisa, okobimisa bafoto na nga, bafoto na nga nyonso tu okobimisa yango. Ndoki, obima na, na, na bomi ya Dolphine. Okanisaki ke okokamata nga nazala sikoyo eh, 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 nazala nani, nazala moto oyo nazala moto oyo nakocouvrir ke bino. Yo obimaka na bomi ya Dolphine. Obimaka na nani? Obimaka na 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 mwasi ya mandefu oyo babengi nani? Oyo babengi Denise Mandefu, Denise Denise Akwala, Denise Mandefu, Denise Wanji oyo asalaka trafic humain. Awa sikoyo boza kokangama. Awa sikoyo bamapasa babimisi bino na 2025 na polele na mpwasa. Bamapasa babimisi Nastia Denise Wanji Mandefu awa na kati ya Allemagne na polele na mpwasa na filme nyonso. E sikoyo yo ekula Medard na yo abomi ya Dolphine bobimi kuna na mokondo na mpolele na mpwasa na kati ya bapapa ye wana e tobuki bapapa ye wana. E sikoyo bozali ya ko bozali ya ko e yo e yo sikoyo akola juste yo bozosala ba inceste na ba nièce. Yo sikoyo obimi na polele, obimi na mpwasa. Yo akola juste na o o o na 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 Donald Mundongo bobimi na polele, bobimi na mpwasa. E bino sikoyo bokosala nini? E yo mbusi, yo mbusi, lopango na nga oyo ezali kuna na na na, na Pointe Noire, e ezali kuna na Siafumu. O yo kobimisa lopango na nga yo, yo mbusi, mbusi, yo ko, yo kobimisa lopango na nga yo mbusi, mbusi, yo kobimisa lopango na nga. Yo kobimisa lopango na nga yo mbusi, yo mbusi okobimisa lopango na nga. E yo ekula Medard, ekula Medard okobimisa mbongo na nga. Mbusi yo okobimisa lopango na nga. Yo ekula Medard bokobimisa mbongo na nga. Bandoki, baescroc, baassassin, baminjuliste. Yo nazoloba na yo, yo, yo Mpika Faustin, lopango na nga Siafumu okobimisa yango. E yo oyo boye Medard okobimisa mbongo na nga. Okobimisa mbongo na nga, okobimisa mbongo na nga, okobimisa ba million na nga eza na kati ya maboko na yo. Ndoki, ndoki ya mobali. Osimbi osimbi ba, ba million, ba million ya Clarisse Akwala, okoma olingi oboma Clarisse Akwala na mbongo na ye moko. Ha? Oya kotia ye siko ba, ba, ba minjula, ba minjula na kati ya ndako na ye. E tobonzi ndako yango. E siko na kati ya ndako yango tomoni biloko nyonso, ba preuve nyonso ezalaki. E bato bakotia tembe, siko basuki. Bato bakotia tembe basuki. Ezalaki depo, depo oyo bango bateka ba ame, ba ame ya bato. Botala basi oyo batekaka ba ame ya bato, bango yango oyo, bango yango oyo bateka ba ame ya bato. E ba ame ya, ya Congo nyonso tu eke e, e, e na lumière. E sikoyo bango babimi na polele, babimi na pwasa. Ba mapasa basukisi bango, baliaki ba mapasa. Ye Kula Medar alia kumu. E Kula Medar yo alia kumu. Ekula Medar yo lia tata na yo na mama na yo. Ekula Medar ndoki, bimisa mbongo na nga. Donc na video ya lelo ezali mpona nalakisa trafic humain oyo bango basalaka, oyo basala yango na kati ya ndako ya Clarisse Akwala. Oyo yango sikoyo tongwati bango awa sikoyo boye. Ye Kula Medar esengeli abimisa mbongo na nga, esengeli obimisa mbongo ya Clarisse Akwala. Yo moyibi, yo ndoki, assassin, escroc, pervers narcissique, moto abomaka bato, moto assassineke bato, moto alingi évolution te, moto abloka Congo. Ndoki, ndoki, ozali ndoki. Omoni sikoyo Akwala Dolphe, sikoyo Akwala Dolphe, sikoyo na lumière ya Akwala Dolphe. E babapasa badui lumière oyo bino okangaki kuna na mokondo. Bandoki, e baba bato nyonso bino okangaki kuna na kati ya lopango na nga, na kati ya ndako na nga, na kati ya lopango na nga. Eza lopango na nga, eza lopango na te. Okende kokunda sikoyo bato kuna. E sikoyo tobimisi bango nyonso tu baza na lumière. E sikoyo bino bobimi na polele, bobimi na mpwasa. Bandoki, bandoki ya Congo babimi na polele, babimi na mpwasa. Medar abimi na polele, abimi na mpwasa. Abomi ya Dolphine abimi na polele, abimi na mpwasa. Donald obimi na polele, Mpika, Mpika Faustin obimi na polele, obimi na mpwasa. Bandoki, bandoki oyo balingi oboma Clarisse Akwala. Bobimisa biloko na nga, bokobimisa yango. Bokobimisa biloko na nga, bokobimisa mbongo na nga. Bino bandoki. Yo, yo ekula Medar. Ekula Medar nazoyebisa yo. Okobimisa biloko na nga, okobimisa biloko na nga na mbongo na nga. Ndoki ya mobali. Ndoki. E soki omoni lisanga bandoki, esengeli oganga. Oganga makasi mokili mobimba eyoka. Ndoki, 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 e ndoki, ndoki abimi na polele, abimi na mpwasa.